nga so da betinga masasi nga na bete lobby na sali longa lo te c'est que âge nani et comme il menacé c'est le problème de âge c'est un problème de âge c'est pour cela tout le monde a battu ba comme ba kiol so ya négligé nga na mi yebi ona zana yebi sioti nga na za lokola ben si tu abimisa wana so amna lobango eza mabe on me faut parler so finginga yebi ka ye et tala peka ka ye so ben si tu so finga butu c'est mutu na yebi ngote c'est ko continue na YouTube ataka mamulu bango na yokutu nga na za star nga na biso fekte nga sa na star ya internet te nga na teka CD. O que você envia para casa? O presente? O passado? A esperança de um futuro melhor. Há quase 10 anos, a E2M envia mudanças e remessas do Reino Unido e Suíça para Angola, Guiné-Bissau e Moçambique. Entre agora em contato com a empresa líder em envios de mudanças e remessas para a África e conheça outros serviços especiais como envio de carros novos e de segunda mão. E2M Internacional. Confiança em primeiro lugar. Merveille, ba solution. Yango yeye, como ya gator mpiana. Ata biso banizisi tobela, como ya pape. Ok? Inina recreation mbogoyo, ekwaso ya sante monani. Solution ejwami pona bokono ya nzoto yo. Merveille mo. Bandeko balanzi émission na biso ya merveille ba solution ba bi chez merveille ba solution de makamula la ngane chez merveille ba solution ba lobi ha solution vino ya nzoto leza chez merveille ba solution ba bi so ki ozana ba problème na nzoto ya ba maladie na yo o etumisaka yo ozana problème buka buka o ozana problème moko boye mona mo so ka so sentiment te ba sentiment sila yo donc chez merveille ba solution pesa ka sentiment wana ozana problème mususu mobali pesa ka moko timba pe même so ko timba ya zaka lisusu te mobali comme faible donc chez merveille ba solution comme bena mobile mo bien so côté be moi sinon c'est fait que mobile na ngai donc ça na ba fi mususu za ka boti na négligence nzoto na ye abimi mu pepe comme no ko chiffon mo ko fulufulu o mwana sous clair tête intérêt baby chez merveille ba solution azo zongisa moto na bokolongo na banzoto boye o anzamba kelela ye bano babela ka bakibeka ba PC ba masu. So on a posé guérison ma casse chez merveille ba solution ba bi kuna ne ba solution ezali quand moi je suis pas seule je suis avec mamulu babalobi mamulu bande makambu balobi neti yindi ba makambo yindi mamulu ba yindi si awa yena bande ronaye ba danseuse balobi e yindi yaza nani azazo kotela nani batu bakoti bagera ngo babiye boye batu musuba comme ko finga même mamulu ba finga mamulu ba biye kutu toza za moi surprise moi on dit madame ya mudango ba loba ina mamulu bonjour bonjour ma copine nakobe kone ma conseil ouais merci moi mon cœur. Merci à Babole, tu as merveilleux Solution TV. Balobi, moi na peur que maman sokola, maman bonheur, maman chérie. Oh na linga mingi, azayebi. Merci à BBC Luka, maman si a plein bazanga défaut. Merci à mon papa, comme ya papa dans l'équipe de machala minga. Et le baka anga moko, nga na bandi sitio yo. Batutu bayebi. Na merci kaza yebi, babi ke stodat na banwaza, mamulu banazaka mwana bango. Ezate ke pona za site te. Nazaka ka mwana bango atali solo mais mabeka po ba mère bo bloquer ko fonu bo bloquer trop c'est la famille oh to sala ki eza famille na o yebi bango ebi pe biso c'est la famille wa mamulu bazane très bien na ngula nzambe ba bonne tout bolinga ka mamulu ba ndebo sabona pa mère ba Solution TV maman sokola maman bonheur maman abupia maman chérie boya pe na cour de Gond 243. Je m'appelle Mamou Moulouba. Ah, Kanemati. Babi Kanema tate zakana zebalobi et yini par rapport ya maman ba danseuse babi Mamou Moulouba et yini yokoti na katikati na bango. Sandralina na BBC ya babi yindi BBC tomboki afinga Sandralina boye amutakala koto boyo côté la Sandralina. Donc yo côté la BBC pardon côté la BBC. C'est makambo banatie bandi natie ezosila yo moni BBC aleki ata lobi
Mais non, il ne faut pas qu'on compare moi c'est Nzambe. Oh, ce qui. Moi c'est Nzambe. Moi je suis automatique. Ce qui. Moutamoni ebo akumi c'est Nzambe. Oh, bibi c'est automatique, systématique. Moutou ce que bi, quel est le nom bien bibi c'est ça le nom bien Rihanna, Beyoncé, Jennifer Lopez. On va pas te montrer Rihanna. À ça la qui va porno. Biso tout. Total ango. Malgré ma blocango. Biso tout au moins Rihanna va battre tchoukou. Total na clip. C'est comme. So moutolobi que na ko beta bom. Maman luba aza BBC automatique. Mais c'est mon copine, ma copine chérie. Je ne sais pas nene mabaya. Maman c'est ya Mimi Manda. Ta. Moni BBC aza nzambe na ngai. Aza na tabatute. Naloba de quoi yemo ndeska loba. Moi ce qu'on a bien et c'est au bien la BBC. Moi ça habita bo dans ça habita à ça c'est à Sima. So yo sala ni. Yo ça c'est à beauté. Il y a beauté ko so ça. To metaka novi, to longa biso so to makambu. Eza ni nango beno yo okotela ka BBC par rapport à ni, par rapport à Linda, bon na centre Linda bon ayi pa bina na ndenge na ye na kana ye, azaka be danger na kana ye. Mais ce qu'on use la pour ye pour na nini pour hein? Et moi mais ça boy. Ma belle. Bozo comment ma monter BBC azar en kineste. Na lembo yango na chiran na sito na banda. Pas me rêver. Na bina BBC non. Ngaku na kuta ba ser wana. BBC aza faire en kineste. Ce que soit un problème c'est que yo. Bon, abeto musinjo. Là ça so mobali nini. Yo chaka mi balo yo. Papa nanga yende. Papa kone. Oh, il faut coacher un bon. BBC bana ana bana mi balo. Yo si oti la leki do faire BBC. Mais leki do za ndumba ya na nini na ndumba makasi. Abota na mkisasa bana mi balo ke kuna na pota pota bana mi balo. Azo dégage que mobali na la ke bien te. Mais c'est un puissant garçon. Aluka changement. Aluka moi c'est aluka mobile allo découcher. Ta beno mso pas cette wakane. Mais ya biba ba utiliser BBC na masoko, ba BBC ba utiliser ka bona masoko na minene wana eba robina. O que você envia para casa? O presente? O passado? A esperança de um futuro melhor. Há quase 10 anos, a E2M envia mudanças e remessas do Reino Unido e Suíça para Angola, Guiné-Bissau e Moçambique. Entre agora em contato com a empresa líder em envios de mudanças e remessas para a África e conheça outros serviços especiais como envio de carros novos e de segunda mão. E2M Internacional. Confiança em primeiro lugar. La mama. Ota BBC te. Ti, moi so kebo. Tala, moi so am taleki na bina zata na Congo, ti ba ko bina ka. Na biso pe to saba succès. Mutaleki BBC na bina zata. BBC alors là. On met Jennifer Lopez à côté piste. J'ai mis ma mwa ça là ba to ba. Wow! Jennifer Lopez. BBC ba sisa wana. So biso no lula ba se mususu kaka aibo bina nete to lule kana londi. Siko kopam. So BBC dans cette moulaya bina na bata mikuso wa biso makita ka ko wa biso. Les sept dans pour dans cette musu ba ko bina te. Ba kitaka te. Ba ebele. Kotaka TV na ota ba koma moto pesa makambo. Nga bela ngala nzela. Mamulu ba. Bon so yo ba bela na nzela erni. Tezate. Ba bela ba bela ba ngba tika ba. Ya ko bela ya kombo. O mai mini bosa ba je. Visibilité mutu. Na kombo eza ndenge moti. Mamoulouba, je suis reconnu parce que je suis avec 3 étoiles, je suis le tinant. Ah, Nzambe. Nana système bakasi pardon. Comme ça mingité, je suis sacré d'écoute de BBC. Maman ça va mangai. Ba BBC ko kei kuna mangambo, abi kuna makambo. Félicitations ba biso pesa makambo zo monana. Mais ba bi moi on dirait moi pena qui bolingo entre vous le fille. Donc ça va monter. Na mon dirait ba masasa likolo zo beta mana CCM tout ma moun bon. Nga som de beta masasa nga na beta lobby. Ye oki o meza na wani. Boto yoka babulaki poisa facha osani amata na kati avion mais azalaki te bosaki de ba bombe na bino mais bokasaka osana kati azalata seni mais to bakufa nayi
ba innocent les gars on a fati siko OK nanga na ta bato wana te mo kana Fivette ba wela là na yebite na moni lien moko nde batindeli nga le na groupe moko boye na mono fo otala na verfier na yebite nga pa makamba bato na kotaka penza te po yanga soki yanga buta kotango seke likolo po masanga ba dega shengeni ma patronne yene mto abunda yana poto ma abunda ye pasanga sa bangodi baza biloko te je za menacé oui tiens maman je ne comprends pas te maman je menace on va pas gina je menace oh mais yo kasi to no vandi bo so sa mambu o vano ka bo o mamulu ba yo ya na sel longa lo te c'est que yani et comme il menacé c'est le problème de âge c'est un problème de âge c'est pour cela tout le monde a ba musu ba comme ba kiol po biso mto te kisano mitute boluka tu badeli moni loko papa bundu wale sasa to ke papa bundu wale sa netinga ngana bona loko mona vie na nga le seul papa on a ça maintenant église na biso ça église na biso mais je ne kenaka nini séminaire moko pas pasteur na biso papa ko penda e biso mo muke mais l'autre là nzamba pambola pas ça bon nzambe Israël sambo la colonne de feu bato so ba poto bato alemba bana poto bike papa na bana muke mais papa na ayamba apôtre Tambulukoki je suis béni hein grâce à béni hein papa béni makasi ndanga français papa apôtre Tambulukoki abisanga atude babaka muto oseme po ma o pesi nzamba lo baate na ya masanga mondongo asana yebi papa na alobianga prophétie ebele te ya mingi te abisanga na vie na ngaka kolela te oza muto olela te ce que naza o nzamba yebi kati to ata ba fanti to sa mais na yebi o na sa kati pe na yebi prière nga sa ba fanti te quand on filme moi je te réponds je te filme je suis là je suis comme Thanes Dibinga ya ba je te filme OK no ga ba bongo babi tozaka na kata monde ya ranking ya ba danseuse wana babi bat ba koti yango kota la collègue na yo Fivette au travail na ye comme si na sepe na terme moto lo ba ki osana pom na mutoni nga pom na batute mutu so attaquer yo ko attaquer mais kota Fivette na bisika mon ya mon négligé on azo à côté donc comment c'est contre yo pena à côté ya banguna na yo ya lobiti batute ba yana bango so ya négligé ngana mi yebi ona zana yebi sioti ngana za lokola ben si tu abimisa wana so amna lobango eza mabe oh mais faut parler so finginga eyebika ye etala peka kaye so ben si tu so finga butu c'est mutu na yebi ngote c'est ko kosino na YouTube ataka mamulu bango na yokutu ngana za star ngana biso fekte ngana na star ya internet te ngana teka CD nga tama na TV YouTube esika donc on a succès YouTube ezaka te c'est ngana otika ngote na wadi kangamika wana pona kotala bena collègue na Fivette quand moi ça me fait du mal bozala mutu mo bozala kane bien kana pom non te kotala mamu akane rankneste akane ka sotine les bombes yakine les obi hein et ça les nga ko ba ta basasi ngana ba obi kotala bena mamuluba kotala Fivette na émission mo na telaki kaka na te ko tsobo ko kamika na siki otali yango te na kota ka YouTube même c'est ta bilo mo selinga bien te mamuluba yazo kotela nani yazo kotela BBC ya kasi ba BBC wana ba sengsele ba bilama batindele po nani mamuluba ane loko te ana bilama malonga te aye kokota mondo yo ane loko te donc eselinga bete mo otala Fivette pena ke ba travailler sika mo na mamuluba mazo bete masasi boye et toucher nga makasi bato ya bilamba jato bango to na super c'est du cadeau moi je ngalata poto bana musique nalata ka poto ngalata to sanga 4 5 10 te nalata poto na sabo BBC na makambo je mata parler ayebe lo monte soko finga ngap soko na bisio kuma papa yo papa na nga wanda kunanga je te promets
ngana lamba te nana mbongo te mais na lakso mbongo na ngana po mbongo ya mwana nga to ke poto so bat bango ba na mbongo ba sanga ba passeport ba na bango benga de cette émission kasi de émission merci maman otomboki Kambo sigezate batwa bilamba bata bilamba 10 personnes ba mwana wanjela yangwanzu ngata ngwanzu te dimata parler je préfère le tombola que kato yo oti danger dans ça olatini oti loda je suis BBC automana kufa BBC yo soko bayango apesa ko comme so ngasiko na bina na muto ayebani yo bina pe na musique bayeba yo pete siko yo so le ko finga ngana o regretter poso to finga ngana yo okokata sa no yebi na ko finga te pona na problème pe na yo te so to ko mi muto to ko te ba yaya na ye biso yo ko te ba yaya na imprébable comprendre to mi misaba ngana misa passeport moi langa na nga moko deuxième émission ezali donc deuxième émission na misa passeport moi na benga muto atika na mbongo na poto na benga fa pesa nga bongo tikali apesa nga de 3000 ezonga passer na États-Unis atika na 1500 po ezali mamwa ba DV ezali nga moko ba tema ba émission ba YouTube ko tambola je mata pale nga bango na ko bimisa ngote na TV pesa de akana comprendre eza nga mo ba retard nga lo sa pa mère fe o po pesa musala o ku fa ke longo makamno ke longo poto mais na pesa itam trop na musique na musala ya émission donc mona makamno nga tout ebeba ki elala ki ole ba le benga nga rendez-vous nga ya raté na esa na émission tant suma makamno nga poto beba za pour na site ya mère fe na lo bon so lelo ti ba tama ko zo so ba la ndam naza taba tout nga to bon pesa bango devoir na ebisu bango na ebisio na lobengwa pesa bango devoir totema na victoire totelema na lemba totema na ngaba totema na ba commune na bango totema partout soki bayebi bino na musique soki bayebi mamulu bate imprébable on finit. Ok, salut ngapa, c'est salut ngapa moi passe mingi kota la pena, tout le monde travaille na ya beta ko massage te mais yo zo bete massage na simi. Salut ngapa passe na ba ifana luka mamulu ba pena na yambaye poto solo o mwanda mais et salut choc pena. Mais babi soupçon mon besoin les cas kota ngama tu bazana pour mimbalite. Oui, ici tu as capache. Bana problème moi de Renault, il est bien collègue dans de Renault pena ya ensemble Joël Show. Bon yo kati ça pour mingi mani mambo yo ngana ya nga baranki na batute mais jeso na lia na ye masana ngai pe moi si ya grand frère na nga lemba Christian Nyuma je te salue mon grand frère un massa ya rodi quelqu'un mon kiaro mon partenaire privé na ko dans la kanda na kata émission deuxième émission na to sa passeport vraiment te mission aussi la pe bokitoko to kata. Ok, fidèles téléspectateurs, voilà, émission ça qui est l'année. Tout une émission, maman émission, babi mamoulou ba tombeau qui font. Oh babi première, deuxième suite émission Zali, babi on a ma passeport n'a l'accès par rapport. Il y a fait ta fini pena mamoulou ba qui est boé. Quand la pena qui moninga bo travailler na e kachara yo talo bano ma bête mais bisika mo so va no ça no finga ça la pena ma bé. Quand moi c'est moi ngam na lobby encore moi comme ta seule émission et ça ngam mamoulou ba te donc ce citoyen viens chez moi je suis là on a d'accord pena changer nous qui donc et ça la pena ba bien pena quand moi j'aime beaucoup na lobby na linga mingi mo bon c'est que j'aime beaucoup kumu a papa babi kumu a papa motonan nzambe on zamba pamola motema mère avait pas solution babi et le on zamba 500 balé mais ko kabola ngote pour on se massa spam sans oublier 00243 ya Willy Mouchen ya Willy Mouchen babi o bo ya Willy mingi be poni yo on a vu papa na nga ive na nga donc après ça nga ba conseil ça la nga bien David de lutter ba David mon vieux 200 pages balobi Hercule banvote Hercule banvote Hercule babi na nga linga la suite de cette émission. Au prochain numéro, je vous aime beaucoup, bye bye. O que você envia para casa? O presente? O passado? A esperança de um futuro melhor. Há quase 10 anos, a E2M envia mudanças e remessas do Reino Unido e Suíça para Angola, Guiné-Bissau e Moçambique. Entre agora em contato com a empresa líder em envios de mudanças e remessas para a África e conheça outros serviços especiais como envio de carros novos e de segunda mão. E2M Internacional. Confiança em primeiro lugar. Merveille, ba solution.
yango ye komo ya Grator mpiana ata biso ba musicien tobela komo ya pape oki inina la création na bogoyo ekwaso ya sante monani solution ezwami mpona bokono ya nzoto yo mereve